4, verset 38, version Lingala. Yes. Yesu azalaki na suka ya bwato. Yes. Alali pongi. Moto likolo ya kusa. Mm-hmm. Bayeko li balamusi ye pe balobi. Yes. Motei. Uh-huh. Tolingi tokufa. Likambo ya boye omoni yango pamba. Verset 39. Yesu atelemi agangeli mopepe pe alobi na mai. Yoka, yoka. Balobi agangeli mopepe pe alobi na mai. C'est-à-dire ba biloko mususu to vivaka ba esprit mususu oyo to zalaka nango oyo milandaka biso esengeli to bananu na yango te. Il faut to bananu na baliance na balien oyo zo tinda ba milimo wana. Soki mopepe zalaki te, mai elingaki kokota na bwatu te. Yango Yesu atelemi agangeli mopepe pe alobi na mai. Yo pe na poko alelo zo sambela ozoloba alliance nyoso oyo ezotindaka esprit ya sécheresse, ezotindaka esprit ya pauvreté, alliance wana na poko alelo na bomi yango tombola mungongo na yo banda ko sambela na kombo na Yesu. Ozo sambela zo beta maboko. Ozo sambela zo beta maboko. Alliance wana elandaka yo. Oye memaka esprit de pauvreté et memaka esprit ya kufa na bomo na yo. Alliance wana zala détruit. Na poko alelo ndenge na zo beta maboko na nga. Ezo zala détruit. Ezo zala détruit. Maboko wana zo kamusaka. Maboko wana kokiko kata alliance te. Beta maboko wana. Ndenge zo beta maboko. Alliance wana ya famille. Ezo katana. Ndenge zo beta maboko. Alliance wana. Oye tinda ke esprit ya kufa. Ya pauvreté. Ya maladie. Maboko wana, ezo koma liense wana, ate oumen de génération en génération. Maboko wana, ezo koma liense wana. Maboko wana ezo kamusaka, maboko wana ezo kamusaka. Beta maboko na yo, beta maboko na yo. Dengo zo beta maboko, dengo zo beta maboko. Balie wana na baliense. Ezo sala détruit. Ezo sala détruit. Ezo sala détruit. Beta maboko wana. In Jesus name. Tala voisin na yo, tala voisin. Yebisaye osana nguya. Ozobanga ye fungola misuta ya tala ye pena. Yebisaye osana nguya. Loba na zana nguya. Loba lelo. Loba lelo. Na sopi mana délivrance na nga. Luc 24. Luc 24 verset 14. À partir à verset 14. Luc 24 verset 14 version Lingala. Yes. Bazalaki kosolo la makambo nyoso oyo elekaki. Verset 15. Awa bazalaki kosolo la pe kotia na tembe ye moko Yesu aye pene pene pe abandi kokende nzela moko na bango. Yes. Verset 16. Mm-hmm. Kasi miso na bango ezipa maki bayebaki. Yoka yoka mutu bazo betela lisolo tukande aza pembeni na bango me balobi misu na bango ezipamaki ozo sambela na pokwa lelo ozolo ba misu ewale yoka yoka ezalaki misu inormalite ezalaki misu ya molimo falake mona nde Yesu ozo sambela loba na lelo loba lelo misu na nga molimo ezo fungwama loba lelo loba lelo eloko nyoso oye ezo sipa misu na nga. Naïeba, naïeba, te. Lelo. Ezo kweya. Ezo kweya. Bongo te. Loba ezo kweya. Loba ezo kweya. Soke za voal. Soke za voal. Ezo pasuka. Moto nanzambe. Ezo tumba. Ezo tumba. Envoye. Moto wana. Envoye. Envoyez! Envoyez! Beta maboko banda ko pelisa moto.
eloko wana talaki ko sipamisu na ya molimo moto na nzambe tumbango oye bandaki ko sipamisu na ya molimo moto na ye etumba moto etumba maboko wana matisango ba voile wana zo pasuka oye bandaki ko bomba miso na ya molimo kengo zo beta maboko ba voile wana ba voile wana Ezo pasuka, ezo pasuka, ezo pasuka. Ah ah, voile wana, ezo pasuka, ezo pasuka, ezo pasuka, ezo pasuka. Voile wana, ezo pasuka, ezo pasuka. Beta maboko wana, beta maboko wana. Voile wana, voile wana. Ezo pasuka, ezo pasuka. In Jesus' name, loba na zana nguya. Nazoka mandengo zoloba. Loba na zana nguya. Loba na zana nguya. Na Jean 10, verset nango 34. Yesu azoye bisabiso. N'est-ce pas, il est écrit dans votre loi que vous êtes de Dieu. Si quoi yo tala voisin na yo. Tunaye est-ce que yoza oza pena nzambe? Ah ah, ozo tunaye bien te. Tunaye pena est-ce que oza pena nzambe? Aye bisoni. Tozo sambe la. Poza la nzambe. Nzambe elakisi autorité, elakisi puissance, elakisi pouvoir. Ozo sambe la na pokwa lelo. Ozo loba domination. Oyo ya nzambe katinanga. Soke za ya kolala. Na pokwa elma loba lelo lo na soyo kayote loba lelo domination yosa oye zola la na kati nanga bona domine lelo eh lelo wana loba lelo loba iyo domination kati nanga lamuka lamuka Ah, ils ont comme sanga. Loba lamuka. Yo domination. Na vie nanga. Lelo. Ozo lamuka. Ozo lamuka. Na maboko na zo beta. Ah, beta maboko wana. Domination wane zo lamuka. Eh, hey, domination wane lala. Yesu ayebi singa ke toza bantame. Na tozo dominete. Eza normalité, domination wana, o eza ya kolala, ezo la muka, ezo la muka, domination wana, o yonzamba takati na yo, ezo la muka na pokwa lelo, hey, ebra, ezo la muka, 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 ezo la muka. Domination wana Denge na zo beta Denge na zo beta Denge na zo beta Denge na zo beta Domination na ngawa na elala Ezo la muka Tamba yebi singana yo Tosaba nchambe Me domination wana Ezo lala Ezo lala Denge na zo beta, denge na zo beta, ah ah, reboti na zo yoka yote, matisa maboko wana, matisa maboko wana, domination wane lala, ezo la muka na pokwa lelo, ezo la muka, ezo la muka, in Jesus name, na zo yoka yote, in Jesus name, loba lelo, loba lelo, nangai, Nambo kananga Tozo sala délivré Tozo sambe la po nambo kanabiso Exode chapitre 14 verset 24 Exode 14 24 version lingala Yes Nzokande tango tongo elinga kikotana Yawe na kati ya likonzi ya moto pe ya mapata Atali basoda ya Egypte pe atie mobulu na kati ya bango Yoka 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 Tout nanon, vitala voisine, yebise nine si la kate.
Yebise nini pena e bando yebesi la kate. Loba itale esiko yebise nazo sambela po namboka langa. Tozo sambela. Balobi nzambe atie mogulu na kana bango. Biso tozo peli sa moto ya nzambe. Esika enemi ya Kongo azali. Azala na nord, azala na sud, azala na est, azala na ouest. Moto na nzambe. Etia mobulu na kana bango. Loba lelo. Nazo yoka yo tende koza mboka na yo. Lelo soki mobulu za na mboka. Olinga ki koya na guilty tete. Loba lelo. Loba lelo. Ganga e Yahweh. Ah. Loba e Yahweh. Ni nyango si la kate. Ganga e Yahweh. Ni nyango si la kate. Lelo. Ngai nazo sili sango. Obi po nazo sili sango. Poza mwana ntambe. Ozo sili seloko wana. Loba e Yahweh. Ni nango sila kate. Lelo. Lokola nazo mwana ntambe. Nazo sili salikambo wana. Moto na ntambe. Echa mobulu. Nakaya benemi ya Kongo. Baza la wape. Baza la nase amae. Moto na nzambe. Chambo bulu. Envoye. Hey, oye kome atesta de matite. Envoye. Ah, ezo koma eke ndeti bandudu. Envoye. Eke ndeti katanga. Envoye. Eko matiki sangani. Envoye. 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 Beta maboko banda kotinda boko. Yate nemi ako mwaka. Moto na nzambe pela. Moto na nzambe pela. Basala na se amai. Basala na suka mokele. Moto na nzambe. Ezo boma. Ezo tia trouble. Ezo tia trouble. Ezo tia trouble. Ezo tia trouble. Moto na nzambe. Ezo tia trouble. Moto na nzambe. Moto na nzambe. Ezo tia trouble. Ah, maboko wana. Maboko wane mata. Maboko wane mata. Maboko wane mata. Enemi ya Kongo. Moto na nzambe. Ezo tia trouble na kana bango. Ezo tia trouble na kana bango. Romains chapitre 13, verset 12, la Bible dit ceci. La nuit est avancée, le jour approche. Dépouillons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. La nuit est avancée. Bisa moninga butu ko musika. Tongo elingetana. Yesu Kristu akoya na butu te akoya na moi. Po butu eza tango ya mabe. Bande konangai tozo sambela po ozo mitala yomoko vina ondengo zo tambula. Est-ce que otambula kat na butu
Autant la carte n'a pas vie en dengenini. Babso bengo chrétien. Aujourd'hui, chaque jour l'église. Est-ce que vie na yo so qui est soyez na moment oyo. Yango tozo sambe la bisono binzambe. Na lingi na longwa na misala ya mabe. Kabolanga le londenge na ina kat nesiko yo. Na 2021 na kote sou na vie wanate. Vie oyo bandeko kanganga na mabe ko seloanye na présence na yo. Vie ya mabe elataki motema na ngai. Elataki ba pratique ya vie na ngai. Le lona kabona na yango. 2021 na kote soute na yango. To sambe na kombo na Yesu Kristo. E karabababababa. Sambela ndeko na ngai kabwana na misala ya molili. Misala oyo ekoko sangisa yo lola. Misala oyo sangisa mbona loboko na nzambe. Misala oyo fandisa na molili. Kabwana na yango lelo. Deklare na kabwana na molimo wana. Na vi wana ya molili. Boko inyoso bandeko elwanyenga na presence ya nzambe. Ebandeko tianga lute. Ebandeko fandisa nga na mabe. Lelo na kabwana na yango. Et disparaître le haut, et boum à l'élo, la rencontre dans mon ami de Tayate, c'est que les gars, Jesus name. Dans mon soumoli, on est bandé Kozala, dit l'influence à mon inga moko pembeni. Yande komoko ya mwasi nde komoko ya mobali camarade moko bo ami ennemi oya bande ko memo na ba vie moko boye na ba pensée moko boye na ba pratique moko boye même soko za ko vivre na vie ya sorcellerie ngongango ya ngoyo pos na na kindoki okovanda na Yesu te okomona loboko na nzambe te yango zo sambela atoza ki na kindoki atoza ko kamana mi ennemi moko lobake leona kabwani na yeto sambela na kompo na Yesu e karabara karababa na kabwani na pratique de vie wana ya molili ami ennemi nyonso bande komanga na gauche na droite na misala ya mabe na kabwani na ye lelo nzambe pesanga molimo ya kokabwana na mabe ozosambe na nzambe apeso molimo ya kokabwana na mabe totalement e karababa nzambe atiaka na yo molimo ya kokabwana na vie ya kindoki sagaragaragababa erobobobobobobobobo Jesus name. Yebi sande kwa zapembe na yo sambela malamu. Ngongango yebi se sambela malamu. Jean chapitre 7 verset 1 la Bible dit ceci. Après cela Jésus parcourait la Galilée car il ne voulait pas séjourner en Judée parce que les Juifs cherchaient à le faire mourir. Bajuda mané ko luka babo ma Yesu. Kasi Yesu alongwa ne siko na bandi ko parcourir ba côté oyo liwe ko pousa na te. Yango zo sambla binzambe. Bisika oyo e memaka kufa makolo na ngai memanga ikuna te. Mboka oyo e memaka kufa makolo na ngai e memanga ikuna te. Bisika nyoso e comme ma destruction na vie na ngai. Makolo na ngai eme manga kutate na 2021 oyo makolo na ngai memanga esika ko matsanga na kembo. To sambe na kompo na Yesu. E karabaragarabaragaraga. Deregedegedegedegedege. Jésus avait dit que cet endroit était mauvais pour lui. Il est parti ailleurs pour échapper à la mort. To zo sambe la. O zo ne le pas ensemble. Bisika ko manga na kufa. Bisika makolo na ngai memanga na mabe. Nakoma kuna te, napusa na kuna te. Mboka nyoso etan, oye pongi siku fapona ngai. Nakoma wana te. Zela oyo, ezone manakufa. Nakota na zela wana te. Nakombo na Yesu. Reka baba baba. Na 2021 na vina ngai. Bisika ezone manana kufa. Nakokota te. Bisika ezone manana malheur. Nakokende kuna te. Na 2021. Nakombo na Yesu. E baraga raga rege de le rogo bo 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 rogo rogo soto si baraga rege ma rege rege rogo rogo soto rogo rogo le ko bo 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 saka de ga saka ra baba ma raga rege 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 o raga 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 sege de pa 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 e soto bo bo e Jesus name.
In Jesus name. Betela mokonzi maboko lisusu. Esaïe 41, verset 15. La Bible dit ceci. Voici, je fais de toi un traîneau aigu, tout neuf, garni de pointes. Tu écraseras, tu broyeras le montagne et tu rendras le colline semblable à de la balle. Zambalobi a salio. A salio et loco oyo ya songe instrument ya songe oyo ba pelisi yango ba ekise yango malamu oza flèche moko ya songe ba ekise lisu très bien. On fait que yo percé, on fait que yo panza, on fait que panzana. On fait que ba montagne nyos ba tie ba barrière et panzana. Tozo sambela et na 2021 ngai. Ba barrière nyoso ba tie liboso na vie ngai nazo paso la ngo nazo leka oye kanga nga na 2020 na 2021 nga naza flèche egi nazo percé et le kokoka nga zaité nazo kenda liboso nazo mata e karabada garagara e kokoro boso ya daka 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 de me kokoko popopo garagaraga garagaraga nago popopo naza flèche so ba kokanga te. Nasa flesh of a cocamate, Nasa flesh of a cocamate, Na compare Yesu, Nazo percé, Nazo percé, Nazo avancé, Na mire de son bosson en gai, Ezo koya, Ba montagne se sa embrané, Na karoko koko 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 koko. Beto, braca, braca, te, chucabra, nazo percé, nazo percé, nazo percé, oh, nakabarake, hey, Jesus name. Bandeko, tu es bien que flèche, moutou, akoyko yate, ko beta, li kofina, esika flèche, zali. Esika flèche, esa songyona, moutou, ko kate. Yango toso sambela batonyo so basangani po ba bundi sangai po ba luki sangana 2021 tango bazo pusana ba panzana e koroboto ko popo ba panzana ba resistete bonga na za flesh e kise moto kotela mate moto koya tenga bonga na zali pona kosala na mape shangara maraga raga dege roko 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 e gara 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 e roko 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 na so panza. Oh, so pisa pe mena ngai, na so panza. Oh, so pisa pe mena ngai, na so panza. Ako tele mate, ako tele mate. Oh, ya ko yara dika tsima pe mena mosana ngai mabe, a panza na. E go ro go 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 go. Hey, Jesus name. Hey, Jesus name. To ningi to sambela, po na papa na biso da yo Samuel. To ningi to sambela po. Wanande aza leader na biso soki aza makasi biso toza makasi soki alongi biso toza balongi soki amati biso tozo mata yango totangi Apocalypse chapitre 12 verset 15 à 16. Et sa bouche et de sa bouche le serpent lançant de l'eau comme un fleuve derrière la femme afin de la traîner par le fleuve et la terre secourit la femme et la terre ouvrit la bouche et engloutit le fleuve que le dragon avait lancé de sa bouche. Le dragon, Satan, serpent, ancien, Lucifer, Satana. Azo lukisa papa na biso mikolonyo so atindi ba kolite atindi ba tebele woneza fleuve atindi po ekanga papa po e bebi saye e ko bebi saye te na kombo na Yesu yango tozo sambela ete ba onyo so azo luka bomo na ye ba luka ke na 2020 ba zuete na 2020 ba sangani sus ba sangisi ba force po ba atendre ye tozo bele la ete mabele ya nzambe e fungola monoko e mela bangonyo so vivant. Aza la musika, aza la pembeni, aza la wapi. Mapele, fungola monoko, nemla motonyoso. Oya telemi pula kabunisa mostan nanzambe dayo Samuel. Mapele, fungola monoko. Ate o yaki na 2020. E kom na 2020 ya ugo kota te. Mapele, fungola monoko, mela ye viva. Enta mamboko wana, mapele fungwa meme la bango.
Nazo yoka maboko na yote. In Jesus name. Loba lelo makilezo tanga. Yebisa voze lelo makilezo tanga. Loba na ye lelo makilezo tanga. Loba na lelo zo bundana lisumu wana. Tala ya gauche ya loba na lelo zo bundana lisumu wana. Loba na ye makilezo tanga. Hébreu. Hébreu chapitre 12 verset 4. Je lis au nom de Jésus. Lingala. Bosengeli kobundana masumo. Nzokande motomokote abundi nanu tsi makila etanga. Alléluia. Lisumu ba liebisa lunga babunda kana lisumo. Nazo yokote loba babunda kana lisumo. Bible lobi nanu tobundite makile sala nini etanga. Loba lelo makile zotanga. Loba lelo nazo bunda na lisumo. Yoka. Nalingi est-ce que ça prêt à kobunda? Est-ce que ça prêt à kobunda? Loba lelo. Nazo yokote loba lelo. Yo lisumo. Oyo lingi koti kangate. Oyo boy ko la chance otonanga. Loba lelo. Nazo yokote loba lelo. Nazela maboko nanga. Nazela maboko nanga. Nazo bunda nayo. Oso tikanga. Oso la shenga. Beta maboko panda kopenga nango. Yaya beta. Alobi nanu topundite. Ifo makile tanga. Yaya boya yango. Beta maboko. Maboko so beta. Boya yango. Loba makila. Rezo tanga. Boya lusumu wada. Nazo yoka yote. Babunda kana yango. Yaya beta yango. Beta yango. Beta yango. Beta yango. Beta yango. Beta yango. Maboshalama. Yaya beta. Nazo yoka yote. Bundana yango. Bundana yango. Bundana yango. Bundana yango. Lisumu wana. Oye boyaka. In Jesus name. Loba lelo. Papa tanga na fiksona lingala wana. Hébreu chapitre 12 verset lango 4. Je lis au nom de Jésus. Bosengeli kobunda na masumo. Yebisa munenge sengeli obunda na masumo. Tala. Il faut makila etanga pona koboya lisumo. Alléluia. Yebisa munenga nanu makile tangite. Lobane nanu makile tangite. Yoka, ezama kambu ya force contre force. Lisumu eza force. Yebisa munenge zangu ya. Lobana ye vya masumo ezangu ya. Yo pepo bo yango fo de gache nini guya. Alléluia. Alobi loba makile zo tanga. Continue papa. Bosengeli ko bunda na masumu. Nzoka nde moto moko te abunda na note ti makila etanga. Loba makile zo tanga. Nalingi loba lelo. Nazo yokote loba lelo. Yo mlisumo. Yo via masumo. Na vinanga. Lelo, lelo, ndenge na telemi, nazo poma yo, ozo kufa, chana loba, loba, yaya beta maboko sambela, bimisa yango makila, poma yango, poma yango, beta maboko, ozo sambela. Bengi oso sambela, oso salema. Yaya beta. Omangu yaya masumu wana. Bato saka. Ozo beta maboko, ozo sambela. Omangu yaya lisumu. Omayango, omayango. Masato koro para tarabaraba. Uyaya lisumu na pomiyo. Na pomiyo.
In Jesus' name. In Jesus' name. Lobana simananga masumo kokokanga sute. Lobela yebia yokayo. Loboko kokanga lisusute. Tosi Galates chapitre 5. Totangi verset 7 na verset 8. Totanga ka lui second. Galates 7 à partir du verset 7 je lis en Jésus. Ne vous y tromperez pas. Galates 5 à partir du verset 7. 7 na 8. Vous courriez bien. Qui vous a arrêté pour vous empêcher d'obéir à la vérité? Verset 8. Cette influence ne vient pas de celui qui vous appelle. Alors, vous courriez bien. Mais qui vous a arrêté pour vous empêcher d'obéir à la vérité? Bitumbanion sotoza nango na mokili. Et ça va contre la vérité. Vérité on est en kaka Yesu. Vérité yemu ta komema biso na lola. Nyonso zo mona zo yana ba pandemie tout contre la vérité. Mais bien le bi ozo ki ma bien stadio banda ki bien. O banda ki pena nzambe bien. Mais arrêter a yé arrêter yo. Empêcher yo auto sa vérité. Et na verset la ni balobi ke cette influence ne vient pas de celui qui vous a appelé. C'est-à-dire où t'es pas yanani, il y a Satan. Nalingi influence à liboso toko boma lelo et influence à famille. Dans la délivrance c'est bela. Bisonne to tie moli ma kindumba, moli bi kindumba na pe ko memo na li felo. Mais outi na famille. Bisonne to comme ici pauvre comme ça ibaka. L'influence à famille. Lobana simalanga lelo. Na so ka to loba lelo. Influence nyonso ya famille. Ozo sunganga. Nato sa vérité te. Lelo. Nazo kato loba lelo. Nazo boma yango. Loba nazo boma yango. Loba nazo boma yango. Namaboko nazo beta. Influence à famille. Ezo kufa. Beta maboko badako boma influence à libota wana. Ezo ko sunga yoto to sa vérité. Ozo beta maboko, ozo salaba forte déclaration. Loba yo influence à famille, na boni yo. Influence à famille, na boni yo. Ozo ninganga na tosa vérité te. Na tosa Yesu te. Na tosa moni mo santo te. Je te tue au nom de Jésus. Beta maboko bandako boma yango. Beta maboko bandako boma yango. Beta maboko bandako boma yango. Manda kataka barabaraba. Ozo para. Influence à l'ibota na zoboma. Influence à l'ibota na zoboma. Influence à famille na zoboma. Beta maboko, mama katakada. Wora barabaraba. Ayala yada barabarabarabarabarabarabarabarabar torbo. Akayana paradoso prada pra. Ma brada ga beta maboko wana. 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 Mazakata kabara boroba santoroba. Influence à l'ibota. Influence à l'ibota. Meso paranabe. Katakata kata na bomiango na kombo na Yesu. Na bomiango na kombo na Yesu. Na bomiango na kombo na Yesu. Atogo barabara. In Jesus' name. Est-ce que nakoko amen ya victoire? Chedeye alobi, je suis le plus petit dans la maison de mon père. Ma famille est la plus pauvre à Manassé. Avec quoi délivrais-je Israël? Zamba la mousse na buto abi buka ba hôtel. Ozo que nous sommes là, ba hôtel nyonso oyo ba tonga ezala na famille à tata na yo. Ezala na famille à mama na yo. Na muto ajera ba hôtel on a lelo tozo poma bango. Na yo kame na yo te. Lo ba lelo. Na so ka te lo ba lelo. Hôtel nyonso. Yandaku ya tata nanga. Yandaku ya mama nanga. Oyezo sunganga te. Nato sa verite. Lelo. Nazo buka yango. Lelo. Nazera nango. Nazo buka yango. Envoyez.
Yoki, on t'a envoyé. Na yoki, t'a envoyé. Beta mabongo bandako tinda moto na ba hotel wana. E panzana ezika. Na jera ya ba hotel wana. Ya famille ya tatana ya mama. Bazika na moto na zam. Batika yo libro na nazam. Batika yo libro tambo na nazam. Buka yango na kombo na Yesu. Nakanda kabara baraba. Oso poro sana. E mandaya. Agretaya parada. Sungatara. Buka yango. Buka yango. Buka yango na kombo na Yesu. Mando roba. Shebere. Abrato poro paratara. Aya. Aya. Oso soporo baya. Ele yana pa. Wera parada. Ali yakato parada. Buka yango. Moto tupa yango. Hey, Azata Pana, Woro Bayana, Woso Parana, Woso Brada Pana, in Jesus' name. Nalingisko to boma influence maléfique ya église na yo. Ezana batu baza awa. Basi basala ba quartier général du mal. Baza inikima wana po basunga yo kweya. Abiye kuta la kisara nini? Togo la kisaye pa kokweya. Bazali? Togo la kisaye. Zan mutumusu wa yagi an espi anzan ba sambela. Men, ekiri wana. Basungi ba kwe isaye. Me batu wana to okati sanabamu na 2021. Oh, na yoki amen na yote. Loba bazo tigala na 2020. Yozo tambo la navi ya kubanga nzame babi te, biso awe zala kaboye te. Ifuwa kweya. Loba na wakweya te. Loba bangonde bazo kweya lelo. Nazo kato loba bangonde bazo kweya lelo. Loba lelo. Influence nyoso ya mabe. Oye zana eglise nanga. Ezo linge kwe isanga. Bisika nyoso baza. Bisika nyoso basanga naka. Nazo bele la moto na zambe. Ekuwe la bango. Envoyez. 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 Eta babongo bandako tinde la bango moto wana. Ekuwe la bango. Ngaba ko kwe isangate bango de bazo kwe alelo. Ngaba ko pomangate bango de bazo kufa alelo. Nazo yo kayote beta maboko. Masa kayana para. Loro bara bara bara. Aya kere para taranado. Zubla taya. Abra, abra, abra. Wondo baraba. Araba raba yana bara dara bara bara. Boraba. In Jesus name. Namoni yozo sambe la biente. So yozo ne kiri na bango. Mutumusu ayaki na intention abongo la motematika kindoki. Ayene eglise ayo kutakopa kindoki. Azongeli kindoki. C'est-à-dire, batouana, il ne faut pas kende. Comme ça, ceux qui m'ont taillé, à bon guana libella. Ceux qui ont sambé le malam, c'est que yo zane kiri na bang. Ceux qui ont zane kiri na bang. Abi, cette influence-là ne vient pas de celui qui vous a appelé. Abi, vous courriez bien. On y a qui au banda qui bien. Na département au banda qui bien. Mais na simana, on trouve au moins na yo komi bilangwa, kindumba, kokosak, kindokyo zongeli ango. Abi, influence ou ane, ou t'y a pas ensambete. Loba lelo. Loba lelo. Ba hotel na bango nyonso. O balona awa. Nasoka to ba o balona awa. Lelo. Na maboko na zobeta. Ezo bukana. Envoyé. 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 Beta maboko bandango buka yango na moto na zana. Buka ba hotel wana nyoso. Buka yango, buka yango. Mandobo raba raba raba. Hotel nyoso. Basemas nyoso. Oba lona awa. Oye singa kabana na nzambe ba tosa verite te. To buki yango. To tetu yango. To renverse yango. Beta maboko, beta maboko, beta maboko. Ozo beta maboko. Beta maboko, beta maboko. Ayaya baya rara bara. Ozo koto wokana, ozo beta maboko zote klare. Buka ba hotel wana, buka ba hotel wana.
Bukabatelwana. Mande kele ya para. Mande kele ya para. Ozo renverse bautelwana. Ozo tetu bautelwana. Enda mandaka daya. Yekele ya baraba. Loro bara. Ozo beta mabongo zo deklare. Ozo beta mabongo zo deklare. Na bimi na bakindoki na bango. Na bimi na kokosa na bango. Na bimi na kindumba na bango. Na bimi na bape na bango. Beta mabongo zo sala ba deklaration. Beta mabongo zo sala ba deklaration. Masata kataka. Hebra, hebra. Woro bara manda brara. Eya mekere barara. Wozoko bara baraba. Aya mando sara. Elia nando suza. In Jesus' name. Est-ce que nakou kamen na victoire? Lobana simanangaba okoi sangate. Talande gwana pa ebise ngaba oko kangate. Yebise ebien ngaba oko kangate. On a limite ensemble la pône influence au réseau bêta monde. On a dit que tant que Yesu n'en a y été, biso toza na se toza ba lumière, il faut tout dominer le cola ténèbre. C'est-à-dire, au nion son quartier général du mal, les eaux sala, et tinda ba pandémie, ba kote sa ba bloka songo le kouka kanga ba église, nalingi lelo. Matthieu chapitre 18. Nous en Matthieu chapitre 18. Matthieu chapitre 18, verset 18. Verset 18. Tanga lingala mbalamoko. Matthieu chapitre 18, verset 18. Totangi version lingala lelo. Nalobi na bino ya solo. Makambo nyonso bino bokokanga awa na se Nzambe pe akokanga yango na likolo. Makambo nyonso bokofungola awa na se Nzambe pe ako fungola yango na likolo. Na lingito kanga mo pepe. Oyo zo trouble mo kili. Yesu pa zalaki na boatu. A telemi a lobeli mo pepe. Mo pepe yoka kete yoka kete. Biso pe to zoe bisa mo pepe yoye sarete. E ko agir na totalite te. Biso eglise to kokoba ko fonksione. Kino Yesu ayo ya uzabisa wakuta biso to zo sanga na kabo. Loba lelo. Mo pepe ya mabe. Oye zo beta mokili. Lelo. Na pouvoir. Oye Yesu apesinga. Alobi oye ngana kangia wanase. E kangami na likolo. Lelo. Na kangi mupepe wana. Na kangi mupepe wana. Na kangi mupepe wana. Na kangi mupepe wana. Na maboko na zo beta. Na kangi mupepe wana. Beta maboko bandako kanga mupepe. Deuxième vague wana kanga yangoza nanguya. Apesi biso pouvoir. Abi o biso toko kanga wana se. E kanga mina likolo. Kanga yango. Mambe sadaka. Robo zaga bara taranado. Ewa laka sada parana. Na kangi mupepe. Oye linge destabilize eglise na tangoyo. Charrette cela. Na bakolo mupepe na kangi bango. Naba kolon pepe na kangi soufe na bango. Na kombo da Yesu. Le kataya. Brado sete parana. Ebrodo parana. Ebrodo parana. Agratara. Na kangi yango. Na kangi yango. Mele parana. Luzu para tara para. Wosoko para para. In Jesus name. Na lingi ba komandite ya mupepe wana. Biso peto kanga soufle de vie na bango. Bible dit l'homme n'est pas maître de son souffle. C'est Dieu. Parce que biso toza ya nzam, c'est-à-dire toza opéré na nzam. C'est-à-dire toza pe na pouvoir kokanga. Bango ba libwa diminuer population kita. Biso pe toza ya nzam be le lo. Ba onyoso ba sangana kakuna. Bona ba bua ka mupepe na mokili. Le lo toza kanga ba pema na bango. Lo ba le lo. Toza kanga mi pepe na bango. Toza kanga pema na bango. Tozo kanga pema na bango. Na maboko na zo beta. Bato pema li susu te. Kanga pema na bango zo beta maboko. Deklare maloba wana. La kadaka raba rosa parana. Yaka yanama. Papa to kangi mi pepe wana. To kangi ba pema na bango. Bango ba lingi biso to diminye. Biso beto zo diminye bango. Mi pema na bango kanga. Yaka doko baratara. Eza para baruza kala para. Aya, aya, aya. Meta luza prada paraná.
Mando seketai. Pere ya parada. Hebro, hebro, halaba. In Jesus' name. Luc chapitre 5, verset 4 à 6. Luc chapitre 5, verset 4 à 6. Verset 4. Lorsqu'il eut cessé de parler, il dit à Simon, avance en plein eau et jetez vos filets pour pêcher. Verset 5. Simon lui répondit, Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre. Mais sur ta parole, je jeterai les filets. Verset 6. L'ayant jeté, ils prirent une grande quantité de poissons et leur filet s'est rompu. Bible lobby, Pierre a pêché boutou à Zuité. Maître est envoyé, a pêché hors d'abi, avance la barque en plein eau. A ébissi Pierre, jetez vos filets. Tangango bien, c'est un an 8 secondes. Jetez vos filets. Vos wana ezalaki au pluriel, ba filet et belé. Mais Pierre n'a tournaillé, il a jeté seulement les filets. C'est-à-dire son obéissance n'était pas complète et parfaite. Obéissance des alaki andam. Et on constatait que tant que Bambi s'est coti, Bambi le filet s'est rompu et bénédiction Bambi Kokima. C'est-à-dire ceux qui ont obéissance nous andam. Il n'y a pas que bénédiction Koya ou Koui Kokima. Il y a que l'église au Futaradim, mais qui n'a pas de obéissance andam. C'est-à-dire Futaradim, tika pe kindumba. Il y a que l'église. Il y a l'église, il y a servi nzam, mais kindo ki otikate. Mais il y a salaire nzam. Il faut servir pour tika kindo. Obéissance faisait la complète. Puisque la Bible, le bitangu, babwa ki, a zoa, file bandiko panzana, parce que obéissance est la ki parfaite. Y a un animo samba le bisan zambe. Nasuka mbulo yo tito zo ke no katsa 2021. Sunganga, obéissance nangeza la complète. Nyon so oyo koloba, nagotosa. Et zane lokomo, ce qui nazala ki na via masou, je vais abandonner. Il y a crainte en Zab, il y a sanctification. Je vais t'obéir parfaitement, complètement. Il y a un ami qui dit que si on tombe la caméra, on a fait moi grâce d'obéir complètement à ta parole pour que tes bénédictions soient complètes. Et ça la complète. Tombe la mgongo na yo, sambela na kombona. Il y a un ami qui dit que grâce, obéir parfaitement. Obéir nan. In Jesus' name. Amen.
Papa, merci. Père, nous te disons merci. Denge obate le biso. Merci de nous avoir gardés. Tozo mona. Dans quelques jours, Mboule 2021. Dans quelques jours, nous allons entrer dans l'année nouvelle. Merci pour ta fidélité, Nayo. Merci pour ta fidélité. Et belé babandina biso, mais les lobes à l'issue. Nombreux avaient commencé cette course avec nous, mais nous sommes biso, plus. Mais nous, tous en assez à présence, Nayo. Nous demeurons sous ta présence. Nabutu allélo. Ce soir, Pambola biso. Bénis-nous. Simba biso. Touche-nous. Yonso oyo ezana katia volonté na yo te. Pona biso na déclaré na butwa le non anzela ya service oyo. Et disparaître et kota na 2021. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Otindi baye kolina yo 2 à 2. Tu envoies tes disciples 2 à 2. Opesa ki bango ipakolan. Tu leur avais donné l'onction d'huile. Bakendaki. Ils étaient allés. Basambeli pona ba jwa malade na ba oyo baza opprimé ya ba milimo ya denge ya denge. Ils priaient pour les malades et pour ceux qui étaient opprimés. Il est écrit que ba bengani ba milimo nyoso ya denge ya denge. Ils ont chassé divers esprits. Et ba wonder ba malade na mafuta. Ils soignirent les malades et les malades furent guéris. Tikete malobawana ekokisama na butu ya lelo. Oui, ces paroles s'accomplissent. Nyonso ekokonstitue empêchement na vie na yo na 2021 na déclaré ezala détruit na butu ya lelo. Na kombo na Yesu Masia. Merci mon Dieu mon roi. Matondo nzambe mon Dieu. Et Jésus-Christ de Nazareth osameli. Amen. Amen. Isaïe 10 verset 27 banda na place na yo. Isaïe 10 27. Nani azana mafuta na yo? Qui a mené son huile d'onction? La mingite nous sommes là. En peu de temps, nous allons prier. La parole de Dieu dit que l'onction détruit tous les jours. Tout. Combien? Tout. Le banantam le biété mafute pakolami et panzaka mignolo loto mikumba nyonso ya bibende. Ata basi balesi o mangwele, balesi o eloko ya mabe. Nanzela ya epakolami oyo eloko nyonso ekoki afecte yo na 2021 to détruire yango na kombo na Yesu Masi. Même si on t'a déjà donné un poison, tu as mangé ou quelque chose qui va détruire ta destinée en 2021 par cette onction, nous les détruisons au nom de Jésus. Il y a quelqu'un ici nase a bongi okobimisa makambo. Prophétiquement. Je parle tant que prophète. C'est l'homme qui a dit, c'est-à-dire, à cause du service à Boutou Alilo, même na Boutou na si à Bongi, au sens à Biloko. Tu vas vomir certaines choses même durant la nuit. Encore étranger, au Esegele Zalate, Ezopima. Par tous les moyens. Au nom de Jésus. Tanga pour nous, maman, Esaïe 10, 27. Esaïe 10, 27, version d'Arbi, je lis au nom de Jésus. Et il arrivera en ce jour-là. Que son fardeau sera ôté de dessus ton épaule et son joug de dessus ton cou. Na yebite fardeau nini batie likolo na yo fardeau nini oso mema na butu ya lelo je te garantis et kozala ôté au nom de Jésus. Amen. Je ne sais pas quel fardeau qui est sur ton épaule mais il sera ôté sûrement. Mandela. Et il arrivera en ce jour-là que son fardeau sera ôté de dessus ton épaule et son joug de dessus ton cou. Alléluia. Amen. So moko ya musala ya epakolami. Un des rôles de l'huile d'onction est longolaka. Yonso ezo constitué fardeau. Cela permet d'ôter tout ce qui constitue une charge ou un fardeau. Alléluia. Amen. Voici un mosusu. Lingala makanja. Na mokolo yango mokumba na ye ekolongola mana libeka na yo pe ekanganeli na kingo na yo ekobebisa mapona kopakola mafuta. Pona kopakola nini? Mafuta. Lingala lobi yango nyonso. Bandela papa Lingala. Na mokolo yango mokumba na ye ekolongola mana libeka na yo. Mikumba na ye. Ata batye yo mikumba ya denge nini?
Alobi mikuba wana bacheyo ya yeye bacheyo. Eko sala nini? Eko longo. Loba yangai elongwe na butuya lelo. Yangai elongwe. Nanzela ya ipakolame. Elongwe au nom de Jésus. Elongwe au nom de Jésus. Eko za masturbation. Ça peut être la masturbation. Eko za la kobeta na yambimo na ngamu kwa alobi papa. Na yeye bagate uta ka wapi? Je ne sais pas ça vient. Vandika bona baninga. Robert Masolo. Mais tu es en train de parler. Alors il n'a qu'à inventer kaka lukuta. Ngai mukuna yuki nazo inventer lukuta, mais na vandisi yango. Kaka bo en plus ça moi moi. Et je vais créer une histoire qui n'a jamais existé. Alléluia. Amen. Na lobi c'est pas toi, c'est un esprit. Ezayo teza molimo. So, alors il n'a beta kalukuta moko. Ozana idete. Je mens comme tu n'as pas idée. Délivrance il y a 3 heures de temps. Elle est passée par une délivrance qui a duré environ 3 heures de temps. C'est un serviteur. Alléluia. Amen. Ba camarade na ye yonso ya fi netiye abimakana papa na ba. Elle sortait avec les pères de ses amis. Alléluia. Amen. Wana izani ni mi Oyoba fardeau. Yayo ezala ya denge nini? Yes. Il est écrit l'onction brise, détruit. Yayo eza détruit na butu ya lelo na Congo na Esmasia. Amen. Cela il y a des choses au lingite mais au se retrouvaka. Il y a des choses que tu ne désires pas, que tu ne veux pas, mais malheureusement, tu t'y retrouves quand même. Wanande mi kumba na ye. Bandela papalingala. Yoka yango bien. Namokolo yango mikumba na ye ekolongola mana libeka na yo. Aha. Pe ekanganelo na ye na kingo na yo. Na kingo. Eko bebisama pona kopakola mafuta. Eko bebisama pona ko pakola mafuta. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. N'oublie pas Yesu alobi musala oyo nyoso ya salaki. Hein? Ba oyo bandi meliye alobi bakosala nini koleka no alobi bakosala nini n'oublie pas Christ a dit pour tous ceux qui croient en lui l'œuvre qu'il a faite ceux-là feront même plus grand que ça oye eza instrument zambe a pesi biso c'est un instrument que Dieu nous a donné alobi par sa sagesse variée na bwanya na e o ezala ya bilolenge mi. Toko manifeste awana siya moye atanke bana zambe. Nous allons manifester en tant qu'enfant de Dieu. Moko ya instrument ya sagesse zambe a pesibiso lelo ezaba mystère du royaume. Un des instruments de cette sagesse ce sont les mystères du royaume. Lelo ozo pakula somonte ozo communion. Muke. Aujourd'hui ce n'est pas seulement l'onction. Ezala na kati na yo. Que ce soit à l'intérieur et ça la dibanda, ou à l'extérieur. Et ça détruit na kombo na Yesu Masia. Amen. Mikumba na ye. Sans fardeau. Mikumba na ye. Sans fardeau. Alléluia. Amen. Et ça yo mikumba na ye ou batye likolo na ye. Et ça seliba. Dimanza meke nanzela service ou et ça détruit. Amen. Et la stérilité, dis-moi que ça détruit. Amen. Et la maladie, dis-moi que ça détruit. Et la poison. Yes. Dis-moi que ça détruit. Mikumba nae. Sans fardeau. Na oyo na kingo. Et même le joug qui est sur l'épaule. Bebisama sera détruit. Na à cause de l'huile d'onction. Nani andimi ke eloko moko ezo salema na butu ya lelo. Ozo kota na 2021 selon calendrier humain. Ozo kota na 2021 pepele. Amen. Oboni ba janvier ba nini ezazambete a créer ngo mutunde a créer. Nzambe alobi 1000 ans c'est un jour pona ngai. Un jour c'est 1000 ans pona ngai. So est-ce que wana ezadingi moko na calendrier humain? Différence, c'est clair. Il y a la différence qui est claire. Alléluia. Tant que vous avez 6 jours, vous avez 6 jours, 6 000 et 6 000. Selon le calcul, selon les calculs de Dieu. Alléluia. Dans le bien, 2021, au Kokota Pepele. Amen. Communion,
ezo se transformer na kati na yo atake mangu elie ya zambe. Amen. Eloko yoso eko kutana nango, eloko yoso epakulamewana eko tutana nango, eko panzana. Amen. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Soki mangu elie ya batu ezo sala dega. Yebake ya zambe na zila ya pakulameo. Ezo sala ba dega ya dega ya dega. Amen. Ezo bebisa. Halo biyango, eko bebisa ma, akosi ya nini? Eloko yoso basiba lesi yoson sagwa na pongi na pomoto na zela ya communion ya epakulameo eza detruit na butu ya lelo. Amen. Esanga amen ya maloga. Amen. Amen pimante. Amen. Lipongo li ya mokili ya sika. Ok. Eko sala mapenza boye na mokolo yango. Oui. Mokumba na ye eko longwa na lipeka na yo. Pe ekanganeli na ye eko longwa na kingo na yo. Pe ekanganeli yango eko bebisa mapenza po na mafuta. Po na mafuta. Dengyo to participe na communion. E ozo omi pakola. Dengyo lingi. Nalobi ezala nakati. Ezala libanda. Na butu alelo eza detrui. Ekout. Yoka. Eloko yoso. Toutes choses. Et telemisaka mutu po e bebisa makambo na yo na mbula nyoso ya sika obanaka. Mutu moko akomelinga. Quelqu'un m'a écrit. Chaque année, ezakaka bongo. Mbula nyoso ezo bandela. Yaza mwana moko asamilaka mingi. Tangu akomeli bizo. Mama tuniga. Omi, mutu, ozoloba mwana. Nabi, kaye. Obi, na monike ezo se repete chaque. C'est un enfant très sérieux. Nous ne combattrons pas contre la chair et les sangs. Contre le principauté. Kasi banguya, le pouvoir des ténèbres. Banguya molili, qui voulait contrôler et régir notre vie. Obengba kamba, pe ba fan di sa il y a des gens qui ont contrôlé la vie na yo chaque année. Il y a des gens qui contrôlent ta vie chaque année. Bazana loupe. Ils ont une loupe. Oyo bazo tala. Avec laquelle ils regardent. Obazo assurer que kaka denge bango ba yokani il faut ezala bongo chaque année ozo kende libozote ozo zonga simate ozaka astakik. Et ils s'assurent que ta vie puisse se conformer à leur planification. Écoute-moi. Yokangai. Ozana pas ya responsabilité. Tu as une part de responsabilité. La parole de Dieu m'a dit. Le balanza balobinangai. Et loko yoso na vasio moko na bani parole de vie. Eloko yoso yo atangi mwana zambe oboyi awa zambe pe aboyi ango likolo. Est-ce que mtu moko azawa aloba na boyi cette fois-ci? Amen. Voilà. Eloko yoso boyi awa zambe pe asali nini? Tout ce que vous refusez sur terre, Dieu de même les refuse dans les cieux. Praise the name of Jesus. Qui te soit fait selon. Et ça le meleyo kaka lo lenge yo moko ndimi. Tokotanga una Matthieu. Alobi Matthieu 18. Yes. Eloko yoso yo boyi out. Zambe pe asali nini? So po zambe aboye eloko moko na tina nayo ekobana nani? Nangai. Bete la Yesu map. Pour que Dieu interdise quelque chose concernant, ça doit passer par toi premièrement. Alléluia. Amen. Version amplifiée. Voilà. Matthieu 18, verset 18. Oui, ok. Matthieu 18, 18. En vérité, oui. Je vous l'ai dit. Tout ce que vous interdisez, interdisez, est déclaré être impropre et illégal sur la terre. Être ce qui est déjà interdit au ciel. Et déclaré. Illégal. Yes. Et loko yoso yo interdit awa. Kuna zambe alobi et komi illégal. Amen. Légalité yoso baziba tchel kolona nanzela ba boyokani ya bango ya satanique alliance yoso diabolique. Zambe alobi nazo komi sango illégal. Soki yo interdit yango awa. Amen. Losambo kosala na butwa lelo yangwana. Kenanzela ya epakola moyo. Alliance yoso, ote yoso, eloko yoso, oyo, ezo bundisa getine nangaye, eza detu ebebisa me.
dengeli lingala lobi eko baby sama nanzela ya. Est-ce que ngamu tuna komi lingala? Tee. Ngamu na komi Isaiah 10 verse 7. Tanga puna ngai vashio mususu papa. Parole de vie ou sembre. Amen. Version parole de vie. Merci. Je vous l'ai dit. C'est la vérité. Loba c'est la vérité. Loba c'est la vérité. Zambe akosaka te. Dieu ne ment jamais. Je vous l'ai dit, c'est la vérité. Hein? Tout ce que vous refuserez sur la terre, on le refusera dans le ciel. Oh yo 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 yo. Tout ce que vous refusez ici, bako refuser en gowapi. Na lola. Parce que l'Hollandais est contrôlé ici. Parce que c'est le ciel qui contrôle. Invisible est contrôlé physique. C'est l'invisible qui contrôle le visible. Ceux qui ont longi bitumba na yo na invisible, na visible est automatique. Si tu as vaincu dans l'invisible, ce sera automatique au visible. Ceux qui ont longi na surnaturel, na naturel est automatique. Si tu vas au surnaturel, au naturel c'est automatique. Parce que les sous, oyo ki balobi sous, l'icolo, l'icolo, above, au-delà, au-delà, sous. Naturel yango yo, sous naturel yango yo. Olongi awa, awa ekotosa. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Version anglais facile. Je peux vous assurer que quand vous prononcez un jugement sur la terre, voilà, ça sera le jugement de Dieu. Ça sera le jugement de Dieu. Mais il faut prononcer jugement sur la terre. Naniaza, naniaza awa akote le manabutu alelo tangu na lobi bana na kanda yose abule. Ozo prononcer jugement au simbiango na maboko. Ozo déclarer. Yoka, natei bino eloko yose ezana matoi yako. Je vous avais dit que toute chose sur la terre a la capacité d'entendre. Ipakola mieux. Cette huile d'onction. Oyebi ke uti na nzete. C'est que ça sort. Est-ce que vous avez vu que vous avez été? Amen. Nani a eu une révélation, y a banzete. Réunion y a banzete. Amen. Oyo vino alobi, zalamu ko zinabiso. Olive alobi no, ngaite. Yo zalamu ko. Bazala ki conférence. Y avait une conférence. So ki banzete bazo loba, c'est-à-dire bazo yoka. Amen. Na matière bazo produit ba yokaka. Amen. Na mafuta oyo ezo yoka. Tango ko melango ko pakola. Jugement et Kosalema, kaka dengue yoki. Interdiction et Kosalema. Amen. Tuna mama na itaka ngo pam pam matengai. Ose baba ebele na bino bo komi religieuse, bo komi neti. Kisinganga mokobwe. Tuna mama. Soki amona kangana aita. C'est rare, mais soki molimo santu alobi utilisé. Yebaki makamo ezo salema. Amen. Est-ce que vous comprenez madame Nazolo? Est-ce que vous comprenez ce dont je parle? Et loko interdit awa ezawa bi. Interdit Nicolo. On interdit célibat, célibat est. Tu interdis le célibat va prendre feu. On interdit maladie wana écou. Ataba poisonné yo. On interdit. On va te poisonner. Aïe, qui va poisonner bisou. Bah, on Sabino poison. Car c'est le bien qu'on sale à l'autre côté. On sale à l'autre côté. Amen. Combien de poisons bisou est au Meli? Combien de fois nous avions été empoisonnés? Ils ont payé sa bisou bonne santé. Mais ça donne la bonne santé. Amen. Baguna bazo mona bazo comprendre metato yo to sali yo azaka kaza aza en bonne santé. On a tout fait, il est toujours en bonne santé. Tuna jojo tuna bango bazo mona resultat na uti ko sala contrôle général pas même 3 semaines négatif yons. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. So, nanzela ya epakola mirio. Par cette onction, nasambeli, je prie, tout corps étranger, yes, et disparaître na butu alelo. Amen. Et disparaître à l'instant. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Simba mafutana. Tiens, ton huile d'onction. Voilà. Yo moko ko sala ba déclaration. Toi-même tu vas faire des très fortes déclarations. Alléluia. Amen. Après ayo na déclaration. Kamba bino. Yes. Oko sala déclaration lobi yo ipakolami. Tu vas dire onction et komami boye. Il est écrit ainsi. Natina nayo. Te concernant. Que Fardo yoso.
tout fardeau. Na kingo nangai sur mon cou ekobebisama sera détruit nanzela nayo par toi. Oui, donc Zambe alobi bongo. Dieu a dit ainsi. Ainsi dit l'Éternel. Wanande lobi. Na butu alelo. Ce soir, yo so fardeau, tout fardeau. Oezo kitsangai. Qui me rabaisse. Na place zengelo mata. Au lieu que je sois élevé. E kitsingai. Ça me rabaisse. Oza détruit. Tu es détruit. Na butu alelo nanzela ya pa. Ce soir, tu es détruit par l'onction. Alléluia. Amen. Yo so fardeau, tout fardeau. Ezala ya envoûtement. Que ce soit un envoûtement. Ezala ya protection. Oula. Ezalaba hôtel songolo familial. Des hôtels de la famille. Na déclaré nanzela ya epakola meoyo. Par cette onction. Eza détruit. Tout fardeau est détruit. Okokota nangai na 2021 te. Toi fardeau tu n'entreras pas avec moi en 2021. Oko affecte ngai na 2021 te. Tu ne m'affecteras pas en 2021. Yo so projecté. Tout ce qui est projeté. Contre ngai. Contre moi. Lipota nangai. Ma famille. Famille nangai. Yes. Bande konangai. Mes frères et sœurs. Na déclaré. Je déclare. Na telemi attaque point de contact. Comme point de contact. Na détruit yo. Je te détruis. Na détruit yo. Je te détruis. Yo moko oyebi makamususu oyo ezali na vina yo yo moko oyebi certaines choses qui arrivent dans ta vie tanga yango tu vas commencer à citer mana kanda yoso banda ko déclarer avec colère simba mafuta nayo tiens ton huile donc tala yango banda ko déclarer commence à déclarer banda ko déclarer yes pelisa moto pelisa moto pelisa moto allume le feu kokanga munokote. Salaba déclaration. Elisaboto. Mande kalubra kaza kata. Et mama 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 yakata ba yakata genere. On constate que vie a eu besoin d'évoluer. Tu constates que ta vie ne c'est maintenant ou jamais. Donc gayango yo. Et loko yo so eso peksa évolution ayo. Tout ce qui interdit ton évolution. Dans celle-là, il n'y a pas que la mieux. Par cette onction. Interdit encore. Comment ça l'interdit? Interdit encore. Et qui ça y est? Yes. Et calabrosika. Imezekete mosha. Le fardeau est en train d'être ôté. Le fardeau est ôté ce soir. Fardeau n'y a sur la chômage. Et à la manque de promotion. Le fardeau ne manque de promotion. Et à la blocage. Yes. Et à la stagnation. Yes. Bandako interdit la vie. Comment ça interdit dans ta vie? Interdit la vie. Interdit dans ta vie. C'est que la parole de Dieu dit. Voilà d'elle le bon ensemble. Je sais que la parole de Dieu dit. Voilà d'elle le bon ensemble. Ikati brose. Brinda dinda lugazi kataba yagata. Eka laba yagates. Eza la fardeau ya chômage. Eza la fardeau ya seliba. Batela bino seliba. Ke yoko balate. Yoko zoliba la te. Elisa moto. Bandako pekisa. Bandako ote fardeau ana. Bandako ote fardeau ana. Batisa mikro. Ote fardeau. Ote fardeau. Elisa. Pelisa moto. Pelisa moto. Pelisa moto. Allume le feu. Pelisa moto. Allume le feu, bien-aimé. Pelisa moto. Pelisa moto. Allume le feu, bien-aimé. Pelisa moto. Pelisa moto. Allume le feu. Pelisa moto. Allume le feu. Yonso. Tout. Oezo. Bloqué destiné na yo. Tout ce qui bloque ta destinée. Chaque année. Moula na moula. Bandako interdit encore en 2021. Comment ça interdit en 2021? Il y a des choses et qui kota na yo te na 2021. Il y a des choses qui ne peuvent pas entrer avec toi en 2021. Et ça passe avec 2020. Yes. Vamos. Divorce est contre entre yonaye. Qu'il y ait divorce entre toi et ses problèmes. Contre ça divorce dans cela et pas pour la noire. Amène le divorce dans cette onction. Contre ça divorce entre yonaye. Amène le divorce. Vous êtes ma camaradité. Vous n'êtes pas amis. Si Simon Soko Tabaya. Contre ça divorce. Amène le divorce. Mais calabaya,
et calabassé. Kovanda kimiate. Banda ko déclaré. Nanzela et pokolami. Divorce et koti. Entre yona stérilité. Divorce et koti. C'est assez. Elegi, elegi. Il faut vivre un changement. Tu dois vivre un changement. Assez, c'est assez. Yes. Il faut vivre un changement. Tu dois vivre le changement. Ce qu'il dit, c'est ce qu'il fait. Il a dit que le joug sera détruit à cause de l'onction. Icaligalos. In Jesus' name. Amen. Matabra Shata. Élève ton huile. Lobatata Zambé. Nandimi liloba nayo. Nandimi ke okosa kate. Oza mutute akosa. Oza mutute o changer makanisi. O changer maloba. Oyo lobi. Yangonde osalaka. Namoni yangona makomi. O lobi na tina nangaye. Ke nyoso. Eza fardo. Na kingo nangaye. Ekope bisama nanzela ya ipakola nandimi nabutu ya lelo ke maloba na yo ekoki kokoya ta sete sans s'accomplir yango wana na deklare na munoko na ngai nabutu ya lelo. Eloko nyoso. Eza la alliance. Eza la hôtel songolo. Eza la protection songolo. Eza la musale abatu amabe. Eloko nyoso. Oyo eza corps étranger. Na destiné nangai. Na makambo nangai. Na santé. Na finance. Na musala. Na vie spirituelle. Na butu alelo. Na zela ya ipakola mioyo. Eza détruit. Eza détruit. Eza détruit. Nenge nazo participer. Na communion. Ya ipakola mioyo. E naza komi pakola. Na déclarer. Nyoso. Eza volonté na yote. Na vie na ngai. Eza détruit. Eza détruit. Eza détruit. Eza détruit. Na kombo na Yesu. Eza la stérilité. Eza la célibat. Eza la maladie quelconque. Eloko nyonso. Oyeza volonté na yote. Na déclaré. Na zela ya ipakola mioyo. Eko kontate. Elongo na ngai. Na 2021. Esuki na mbula oyo 2020. Le lopeza na boyi. Na lobi na boyi. Na lobi na boyi. Na boyi. Assez c'est assez. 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 Na boyi. Na boyi. Parce que il est écrit par mes paroles, je serai justifié, soit condamné. Dans cela la déclaration yo. Na butu alelo. Na za justifié. Et yo so mabe. Et za condamné. Et za condamné. Et za condamné. Et za condamné. Et za la vie à Kindumba. Et za la masturbation. Et za la manque de spiritualité. Et za condamné. Et za condamné. Et za condamné. Na kombo na Yesu. Na déclaré à ta qui aura qui a zambé. Ipakola na yo eza béni et sanctifié. Ton onction est béni et sanctifié. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Na tengi
mon pépé ya molimo mo santo écoute na kati ya milangi wana le souffle cet esprit pénètre attends à fermer et copé sa molimo santo te yes na lobi pépé ya molimo santo écoute na kati ya milangi wana amen na décrété visitation divine yes à l'instant na décrété miracle créatif et salem au nom de Jésus participe à la communion de l'onction. Eko sopondare na machante kepele. Eka tuba santa kapala na mando sopo. Ekeleme keleme kaye kedebe. Busta la maye. Busha katabayate kebedebe. Yes. L'onction détruit tous les jours. Na pelisi motu na butu ya lelo. J'allume le feu ce soir. Na zelaya epakola miwana. Par cette onction. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Na pelisi motu ya molimo mosantu. Le feu du Saint-Esprit. Etumba. Etumba. Il consume. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Cette huile d'onction est activée. Huile d'onction est activée. Na kati na yo. Yes. Eza activée. Elle est activée. Au nom de Jésus Christ. Na kombo na Yesu. Ishabado boko shikabada. Yes. Ande keleme keshia la maya Ashalaba son prosekeri babushala. Hallelujah. In Jesus name. Amen. Tumula maboko na yo. Élève tes mains. Na déclaré. Je déclare. Okangolami. Tu es délivré. Obikisami. Tu es guéri. Nalobi okangolami. Tu es délivré. Nalobi obikisami. Tu es guéri. Nalobi okangolami. Tu es délivré. Tu es guéri. Nalobi okangolami. Tu es délivré. Nalobi opikisami. Tu es guéri. Au nom de Jésus. Amen. Merci mon Dieu, mon roi. Na kombo na Yesu Masia. Tosambeli. Amen. Le temps de témoignage. Yesu maboko makasi. Mama Berthe a zopé sans zambé merci. A lobi 3 jours. Il y a douleur lombaire. Mais na culte lobi papa lobi simbe sikozo kapasi tangwa simbe sikozo kapasi azongi nanda ku lelo lobi ala muki pepele aza guéri complètement. Voilà pourquoi apesi nzambe merci betela le roi de gloire maboko makasi ndeko na biso Gauthier pe apesi nzamba liziba merci pour la protection surnaturelle. Bible lobi aucun de ses zones brisé na linga passage wa. C'est que je suis un peu plus de mais je suis un peu plus de temps. Gauthier n'est pas un porteur de Yesu Masia. L'objet est quelque part dans la moto et il y a une moto qui est tout le monde. A tout le monde. Mais il y a une douleur, un gonflement de mon cœur. Après, si nous avons merci pour la minuit, le gonflement de la douleur et disparaître totalement. Elle a complètement restauré. Voilà pourquoi nous avons merci. Voilà merci. Alléluia. J'aimerais que tous nous puissions baisser nos têtes. Lélo, Eza, avant dernier du lobby, Eza. Dernier jour du marathon. Demain c'est le dernier jour du marathon. Ndekozali awa nano ya Yesu Masia na bina yote. Bien-aimés, vous êtes là, vous n'avez pas encore donné votre vie à Christ Jésus. Azo benga yo na butu ya lelo. Il te lance un appel ce soir. Azo toke na porte ya motema. Il frappe à la porte de ton cœur. Azo lobela yo zongelanga na kozongela yo. Il te dit reviens à moi, je reviendrai à toi. Tu es là? Ozawana. Olingo yamba Yesu na vina. Tu aimerais recevoir Christ dans ta vie? Po ozanga te na kati ya bénédiction ya service to utiko sala. Ekokisama na vina. Tu ne manques pas à la bénédiction de service que nous avons fait. Biziko ozali tombula loboko na yo mbali likolo penza pona mona yo. Partout où tu es, élève juste ta main droite. Nazoloba na tina batu oyo bazo yamba Yesu. Je parle concernant ceux qui tombola le boko na yo ya mobali likolo penza bande ko bazali ba kopesa yo duplion na biso ya pembe papier pembe papesi yo tombola na papier wana likolo pona mona yo biso zali. Hallelujah. Nazo benga yo libozote ka denge ovandi na place wana otomboli le boko na yo e kana position wana tozo samela. Nous allons prier. Tozo yamba Yesu tombola le boko na yo likolo. Élève très haut ta main droite. Hallelujah. Na lingi bande ko nyonso wana oyo ba
tomoli loboko likolo baloba na simananga a haute voix loba na simananga a haute voix kolo Yesu merci pona liloba na yo merci pona pri ofuta ki pona ngai na ikolusu osopaki makila na yo pona tina na ngai lelo na zongelio ena sengi zongelanga osi zala mokozi ya vina ngai apatia lelo na pesi yo vina ngai mobimba ena sengi yo opetula ngai na makila wana osopaki na ikulusi pona masumu na ngai apatia lelo na ndimi yo atanke mokozi ya vina ngai ena deklare na munoko na ngai ke na komi mwana nzambi na komi ekelem ekelamu ya sika na kombo na Yesu Masia tosambeli amen. Denge uzioka kana communicate kota kana mpula ya sika kaka denge wanate ifoba preparation mako salima spiritual pona batu ya molimo lobby na ndimi ke service ya lobby eko apporte yo visitation divine na 2021. Amen. Malgré que na sina la kakibino 2021 as a grand frère ya 2020 yo mako ko interpréter loko na zoloba mais na kati ya nyoso wana mais malgré tout cela mon Dieu va être fidèle dans ces lieux. Amen. Nous avons les confiances. Amen. Asali ango na Egypte. Il a fait en Egypte. Akosala ango lisusu na tangu na biso. Il le fera encore en notre temps. Il est le Dieu de encore. Azanzambo asala kalisusu. Il est le Dieu de encore. Zambo asala kalisusu. Il est le même hier. Aujourd'hui. Lelo. Et éternellement. Tango baninga bazo kufa à gauche à droite na yo ko kufa te. Amen. Tu ne seras pas atteint. Amen. Ozo mona balobi. Na benga ko covid na benga ko corona na zo ebate esi e matina degré oui eh e matisco e matri so e kolongwa na covid is not e comme covid 21 mais e longa isaya yo nangai nani ayebi desane na lobby na tango ya suka tuzana bosenga ya ko na zo ebisa mama lobby il faut to provoquer ba mateya oye ko provoquer kondima ya batu na ngongo. Amen. Alléluia. Amen. Kondima na yo nde kopiki sa yo. C'est ta foi qui va te sauver. Kondima na yo nde kopiki sa yo. C'est ta foi qui va te sauver. Na lobi te ki olata lata me na lobi na ngonga tokomi. Zambi asi a lobi. Le juste va vivre par sa propre foi. Amen. Ngonga yango yo tolendi sa kondima na biso. Le rassonner de solidité la foi. D'entrer dans la parole. Que tu te nourrisses de la parole. Provoquer kondima na yo. Tu vas booster ta foi. La dimension ya likolo. La dimension élevée. Ate lokwane beti yo. Même si ça te frappe. Eko zala na effet mon côté. Amen. Eko zala sans effet. Yes. Alléluia. Amen. On verra que tu ne meurs pas pendant que les autres meurent. Amen. Alors, tout en forgé contre toi sera nul et sans effet. Nul et sans effet. Nul et sans effet. Ça, c'est le temps. Oh, Ngonga. Plus que jamais de plus. C'est le temps où nous avons plus besoin de la foi. Alléluia. Amen. Vous mangez avec ces cache-nez? Quand vous mangez, ça ne peut pas entrer? Point d'interrogation. Alléluia. Amen. To komi na ngonga moko, il faut bana nzambe ba manifester ki bozambe. Nous sommes dans un temps durant lequel les enfants de Dieu doivent manifester la divinité. Si ba koya ko tuna yo oza mutu ya denge ni. Jusqu'à ce qu'on te pose la question, tu es de quelle race? Osalaka? Que fais-tu? Telema betela Yesu ba boko makasi. Acclame Jésus. Lobby demain service ya aspersion de sang. Il y aura service d'aspersion de sang. Alléluia. Amen. Tomola mabokona yo. Élève tes mains.
na libéré yo. Je te libère avec ses anges. Na banzelu na ye. Denge a lobi na makomi. Tel qu'il a dit dans la parole. Bakenge la yo. Qu'il puisse veiller sur toi. Et loko mape mokote ko ya pembeni na yo. Aucun danger ne t'approchera. Mutu yoso. Toute personne qui yo mabe. Qui a prévu de faire du mal. Na déclaré. Je déclare. Yoso akana ki contre yo ezonge la ye moko. C'est la parole de Dieu. Isali lo bananzambe. Alléluia. Amen. Ote yoso batongi oyo basali erokotanga kombo na yo nakati. Na lobi kombo na ye ye moko e remplace kombo na yo. Libulu ya tongi pona yo ye moko nde bakokunda nakati. Amen. Amen. Atumoli avait creusé une fosse contre Mardoché. C'est là qu'on l'a enterré. Toute personne qui est à man va tomber pour toi. Sacrifice, na komisi bino intouchable invisible. Na kombo na Yesu Masia. Kende zonga na témoignage. Faire amen et témoignage. Kende zonga na témoignage. Faire amen et témoignage. Kende zonga na témoignage. Faire amen et témoignage. Na kombo na Yesu tosameli. Amen. So-